Sois magnifié, sois exalté. Le redoutable, le grand roi, le sondable, qui peut se mesurer, qui peut se comparer à toi. La Bible déclare, oh, tant que vous tombez la moine dans la moto, vous verrez de quoi il est capable. Ne tombez pas de quoi il est capable de vous mission. Comme que vous m'enseignez les hommes à Bokanayo, na kombo mosusute na kombo ya mwana wa Yesu, et le monde va santo mon comment kotoler par yo. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tobete likolo maboko. Amen. Je vous salue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Nzambe ya shalom, nzamba bomo ya pambola yo. Nzambe ya santo. Bien-aimé, toujours ya Goliath. Tubandaki banda na 1 Samuel 17, premier verset. Lelo déjà c'est commis na 24e verset. Amen. Vous avez na 24e verset. Na lingi totanga verset moko ya mboto to avancé. Livre ya Éphésiens. Landa. Na baki soki ba otie bango kate bango ba kotia yoka. Alléluia. Na lobaki bien nazoloba bien soki otie bango kate bango ba kotia yoka. Soko lobi ozana problème na bango te bango ba koluka ba problème na yo. Parce que ce sont des géants au bazako ya po ba tordre existence ya vie à mutu. Ba baby sa lignée, dilemme, trajectoire o nzambe asala pona vie na yo. Ozami ngengi na sena moi, ozali étoile na sena moi. Alors étoile ezolanda nzela o basala yango. Mais bango bakoya ko changer trajectoire nzela na yo po ba baby sa avenir na yo. Tozali na livre ya Éphésiens 1er, Éphésiens 1, 6, ezakaka répétition ya makambo oyo apôtre Paul amonaki na Éphésiens 1 banda na 21 à banda na 20 à 21. Ezakaka exposé makambo amonaki na Éphésiens. Makambo azaki koyebisa ba libota ya Éphèse na premier verset ndaki ko répéter ngo lisusu na 6e verset. Azolo baboye. Alobi, il a déployé en Christ. Il a déployé en Christ. Alléluia. Afongoli nyonsto na kati na Christou et en les ressuscitant des morts, en les faisant asseoir à sa droite dans les lieux célestes. Et pas ya mutu mususu te, et pas na Yesu kakande. Et au prophète nani lelo pasteur ngai na komi bongam na bikisa bino non babi il a déployé en Christ, donc en Christ Jésus il a déployé la vie de la résurrection, il a déployé la victoire, il a déployé la vie pe kaka ye wana mutatie na loboko ya mobali pour à gérer makambo likolo, à gérer yango na se. Alléluia. Nzambo azalaki na likolo mingi. Nzambo azalaki babenge le Dieu de très haut. Akokaki jamais kosangana na mutu parce que azalaki mosantu monene. Mais ce Dieu là s'est incarné. Na loba nzambe ya bolingo. Alati nzoto ya moke. Nzambo mokile kokoka ko contenir yete. Nzambe oyo mokile kokoka ko mema yete. Nzambe oyo aza tellement monene, tellement puissant. Il s'est incarné, a commis moke, aye moke, a latin nzoto ya moke, a kokanana yo mota moke, pour akoyo ke la yo mawa, peu asa lelo bolamu. Yango balobi, il a déployé toutes les réalités en Christ, enfin. Balobi, pour afin d'essayer na loboko na mobali na bisika bileki likolo. Balobi, au-dessus de toutes les dominations. Oyoki siko sika makambu, e bandi. Balobi, au-dessus de quoi? De toute domination. Au-dessus de quoi? De toute puissance, de toute dignité, de tout nom qui peut être nommé.
Et non seulement dans les siècles présents, mais encore dans les siècles à venir. Ah, nzamba lola pambola yo. Bolandanga malam. Awa apôtre Paul azomona déjà comment Jésus, Nzambe, a s'incarné à la personne de Jésus. Lorsqu'on appelle Jésus, c'est l'incarnation visible de Dieu, invisible dans une chair humaine. Ah, yo kinga biente. Nabi ezali incarnation ya Nzambe amona nakate pe amonani na nzoto musuni. Alléluia. C'est l'incarnation de Dieu invisible dans un chair humain. Alléluia. Donc, lorsqu'on appelle Jésus, c'est tout simplement Dieu incarné dans l'homme. Oyo bazobenga Emmanuel, Nzambe katina batu. Alléluia bayenge bene. Donc, avancez plus loin pour comprendre que mon Dieu te soit favorable ce matin. Alobi a déployé toute dimension, toute dispensation. Katina Yesu Christu, enfin, l'icône na Yesu a konzaba domination, a konzaba autorité, ba puissance, peut toute dignité et tous les noms au bakoki qu'on nommé. Alléluia. Donc, awa déjà, apôtre Paul ici a monaki bango yambo. Tango azomona Jésus, Nzambe likolo azo kitana 100% ya nzoto ya mutu. Donc, azalaki 100% homme, 100% Dieu. Tant azomona incarnation directement azolobake, ezalaki raison nango ezalaki po a déployer autorité na ye po a konza. Likolo ya ba domination, likolo ya ba autorité, likolo ya ba dignité, Alléluia. Donc ba konzi ya ba qualité nyonso. Bakonzi ya balolenge nyonso bato bazozwa bakombo ataza na kombo eza kobangisa me balobi kaka ye wana mutu azwi bokonzi même likolo ya bakombo wana nyonso. Alléluia. Mutu moko abangisa yo te kombo moko te bangisa osu na famille, kombo moko susu te lengisa yo na famille. Ata balobi ndoto wana soka lobi likambo ekokisamaka kombo ebangisa lisu te po Nzambe ayo azwa kombo likolo ya bakombo nyonso. Que mon Dieu te soit favorable ce matin. Tolobi nde esika makambo ebandi, esika makambo ebandaki kosalema. Alléluia bana na Nzambe. Alléluia basantu. Alléluia bayenge bene. Tolobi ezali na Éphésiens 1, premier verset qui nous a 20 à 22. Alléluia basantu. Alléluia bayenge bene. Non, qui nous a 21. Tanga yango kende ko molimo mosanto sosoliso pa toko développer ba pensée na biso kana kati maloba oyo. Pe ko comprendre esika nini David ayeki kote lemela. Bible lobi na biso David tata na ya lobi na yeboyi. Kama yo kamata ba fromage memela ba chef ya bandeko na yo pe nguba ya kokalinga memela bandeko na yo. Que mon Dieu te soit favorable. Nguba ya kokalinga tolobaki ezali tout simplement muto ya bukani, muto ya ziki. Balobelinga mabe église wana na koya lisusu te normal parce que le diable a koluko na ba forme belé. Tango yo lobi ko tchaye kate ya ko tchaye kipeyo parce que le monde a ténèbres ezali ndengwa. Alléluia. Alobi memela bandeko na yo lipa. Memela bango nguba ya kokauka, ya kokalinga. Pe memela bango ba fromage pesa epa ya bakonzi na bango. Balobi David asala yango atosa. Balobi tata zo yebisa ekende o memela ngai information sûre. O memela ngai message moko za sûr. O makambo zo leka. Alléluia. Omoni rôle le Saint-Esprit, omoni le rôle de Jésus sur la terre. Ayaki na nguba ya kokalinga, ayaki na mapa. Nguba ya kokalinga na mapa ezaki pona bisote, ezalaki pona bana Israël. Alléluia. Yango moni mukolo mususu azoyebisa ba Yuda. Alobi azoyebisa ba pakana alobi na yaki pona ba tribu ya perdu d'Israël. Na yaki pona binote. Eza malamu te ko kamata biloko ya bana ko pesa pa na bamboa. Alléluia. Mais bazalaki na bato bazalaki violent malgré na époque ya lipa bakota pe bali ya lipa. Ah Nzamba lola kanisa yo. Balobi akamati
abandonné basien, apesi ba oya ye mo Congo, atali biso de chef de milliers. Biso tozaki ba chef ba kondi, tozaki ba kondi na kindoki na biso, tozaki ba kondi na kindumba na biso, tozaki ba kondi na ba qualité na biso nyonso, pe il a déployé la grâce sur nous. Yango oyo yo zalelo zangolu ya Nzambe. Ozala na présence en Nzambe ezali opportunité à makasi yo de la part du Seigneur. Yango wana eza sujet à louange, sujet à adoration. To benga makate, to pona makate mengolu ya Nzambe sali kolo na biso. Amen. To le baki fromage ezali tout simplement la grâce de Dieu. Nous avons reçu la grâce. Grâce et même abisso na disgracité, grâce et même abisso na désordre té. Grâce eza na tango molaïté. Nous vivons seulement une année de la grâce. Et ça à époque moko ya moké ya époque ya transition ça la époque moko ya molaïté ya basanto. Époque ya transition ça ka molaïté ça époque moko ya mokuse po boleka na époque ya munene. Bien-aimé dans le Seigneur, toza na époque moko ya mokuse. Toza na ta grâce eza moké. Eza nango mingi te. Yango wana conserver yango, batela yango parce que yango wana nde mutu kokomisa yo kino mona nkembo ya Nzambe. Alléluia basante. Tolobi Goliath azalaki molai. Azalaki ko mesurer 3 mètres. Alléluia basante. 3 mètres 40. Tolobaki azo mesurer 3 mètres 40. Bien-aimé dans le Seigneur, na parcourir lobby na bandi kotala na internet natala est-ce que bato mulai na mokili baza yaya nzoka na moni bato mokili pe na ya milai ya mokili baza babengi bango des géants, des hommes et des femmes phénomènes. Donc bato mo babimi phénomène ba milai mais eloko kamusinga na moni bato basito mibal ba misusu baza na 2 mètres 80 na moni ba misusu baza na 2 mètres 60 na moni ba misusu baza na 2 mètres 15 na moni ba misusu baza na 2 mètres 10. Bien aimé, oya suka je crois 80 coups de thé, oya suka je crois 2 mètres 40. Alléluia basa. Na bana ko landa ngolo bi na internet. Na YouTube, na bana ko sala ba vérification na ngai. Na eko comprendre ba géant pe na mokili o bazali. Eza na batu pe milai. Siko eloko na noter tellement moulaye le ki mingi makolo etengami mutaso ko raso ko kene sute squelette na yeto colonne vertébrale na ye aza tellement moulaye agunzami siko po tambola so ko raso ko tambola ta ko tambola na banzete po moulaye leki. Alléluia. Donc moulaye na ye leki donc comme loko aneti so ko raso ko tambola po aleki moulaye tala likolo na bani ko sala diagnostic wana siko na bani ko comparer mais comment Goliath azaki na moulaye ya 3 mètres 40. Alléluia. Et puis natali bato ba 2 mètres 15 tala milayi na wow. Mais naza ko noter Goliath na bi non azaki un géant, un fameux géant. Alléluia ba santo. Alléluia ba yenge béni. Na moni wana ezali dia ba maladie. Bato azo ba maladie moko kolisa bango mbango. Mwana moko na âge ya 6 ans azo mesurer déjà 1 mètre 70. Mwana 6 ans. Non, 6 ans. 1 mètre 70. Alléluia. Tala moulai. Mais il qu'on a noté, bango ne subasa ko gunza mapo milaye leki bango mingi. Mais ya Goliath, moulai ande wana mais azo mema disusu bibende ya combien? Azo date lamba na izo pesait 57 kilos. Plus que ça qui est ciment. Alléluia. Yango balobi tango Israël ezobima. Pona bitumba, balobi ba Philistin pe bazobima. Mais loko ni ba sala bango. Ceux qui ba bimi ba kutani, ba komona ka Goliath abimi na sima kuna. Abtanga ko bima kabo Israël nyo sala. Benda. Eza makambo yela kabiso. Obundaka na yo sambelaka na yo, olongaka na pe makama mike. Mais problème na yo ezaka tango likama moulaye telemaka esika kondima no nyonso kondaka esika makambo nyonso ebebaka esika ondimaka te ke Nzambe aza na makoki ya kosalela bolamu. Nzambe alola pambola. Esika ondimaka te ke Nzambe elola koyi kokotela yo bitumba. Nalobi Bible na uti kotangisa yo déjà na livre Ephésiens. Balobi ba déployer nguya nyonso kati na Yesu ememie na liseku apona nini po akonza ba domination
akonza ba autorité, akonza ba dignité. Donc bakonzi ya lolenge nyonso. Pe balobi akonza ba nyonso bazwa ba kombo ya lokumu. Nzamba lola kanisa yo. Alléluia. Ya ezana kombo moko te leki kombo na Yesu. Ya na kombo moko te za malamu lokola kombo ya Yesu. Ba kombo nyonso ya bato moyena tanga bango ezate pona kota na ba conflit na Nzambe na bango te na bi ba kombo nyonso yoyo kaka wana. Mvwaba. Alléluia. Ba kombo ya pamba ya tiana na ba kombo ezanga lobiko. Kombo leki ba kombo chia. Alléluia. Nzambe oyo azalaki monene asencarne na nzoto ya moto akomi moke ya po yeba valeur faiblesse na yo po a comprendre. David azokoma sur le terrain apesi biloko ndenge batindaki ye. Bien aimé, Nzambe se apesa yo nyonso eloko ezozanga yo. Le problème c'est la détermination. Yango tokofungula semaine oyo. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe na yo se akabela yo nyonso. Nzambe se apesa yo bokonzi likolo ya armée nyonso. Yango moni azoloba na Ephésiens 6 to bande déjà koloba boya loba ke revêtez-vous. Alléluia. Alors je vous ai donné l'autorité. Déjà se apesa yo. Apesa yo ba potentialité nyonso. Mais dans Ephésiens, Paul a dit qu'on comprendre. Bana na Nzambe baza na autorité, mais bazo ko kufa lokola bato nyonso, bazo longa bango lokola bato nyonso. Pona nini? Parce que bazo koka ko lata te bibundela molimo. Alléluia. Alléluia basanto. Amen. Apôtre Paul azolo va dire revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, en fait pour se tenir ferme devant les ruses de l'ennemi. Alléluia. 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 Bien aimé, Nzambe se apesa yo nyonso. Nzambe se akokisa nyonso. Balobi Goliath abimi, Israël nyonso bandi kokima. Eloko sepeli sakinga lelo totanga nanu na verset 25 landa. 1 Samuel 17 25e verset kino na 30 tolandi toke malembe. Alors David dit aux hommes qui se trouvaient près de lui, que fera-t-on de celui qui tuera ces Philistins, qui ôtera l'opprobre au-dessus d'Israël? Qui est donc ces Philistins? C'est incirconcis pour insulter l'armée de Dieu vivant. Alléluia. Bien aimé, toyaka mokili tozandenge mon côté. Toyaki na mabele tozandenge mon côté, tozo sambela tozandenge mon côté. Problème ezali problème ya emoniseli. Bien aimé, tozana mokili ngwaka. Mona ndenge Nzambe azomona, mona ndenge liloba na Nzambe azomona okokoma. Na kati ya komona lokola Nzambe, eloko alibosi ezalaka confiance epai na Nzambe, ya mibale ezalaka kondima. Oyoki ngate. Na lobi zala na confiance liloba na Nzambe loba na okolonga, pe tia kondima na maloba ngo okokoma. Amen. Alléluia. Amen. Balobi David aye kokuta na pe na bisika wana. David a koti pe na nini na armée Israël ye pas okende na bangazo ko accompagner bango mais azalaki homme de guerre ta lataki pe sokoto te nzoka sokoto oyo David ya lataki te ezaki kati na ye na molimo. Alléluia. Azo pusana amoni bien ba Philistins kuna bazo yemba lelo ekobeba amona pe koto na ngambu pe bana Israël pe bango kuna lelo ekoyinda kote kuna ekobeba kote ekoyinda bazako yepo babunda mais ba David akamwe ba nanu bakomi na bitumba te nanu pe bakomi esika bitumba te amona mbinga moko atelemi aleki batu nyonso na molai aleki kanya koto wana na molai aleki kanya koto na molai tango kaka ya telemi batu koto bazali koloba lelo ekoyinda bango nyonso bapanzani. Alléluia. Amen. Bakomi lobela bango moko mokonzi alobaki mutu akoboma ye akobandi koloba baprojet ye moko mokonzi azalaki pe mbinga. Saoul azalaki un géant pe aussi na Israël. Azalaki un homme de guerre, azalaki mbinga. Roi Saoul, roi Saoul. Alléluia. Mais yemo kwa kutani na mbinga, na Nzambe na nzoto benda. Ezana makambo bisoto salaka, na Nzambe na nzoto. Mais ndoki moko ya 6 mois tala banda ko sala yobo. Ati ndoki wana longwa na 6 mois koma na 6 ans anyokola kayokaka. Alléluia.
omona ka makambo nyonso normal, makambo ezobeba normal, makambo ezotambola bien te normal. Ya nga na changer totalement, nazoloba na changer totalement, na bani ko revoir ba note, na bani ko silika nga moko, na changer totalement. Ndenge na yoka nzamba salela basusu, ndenge nzamba salela nga, ndenge nzamba kende na basusu, ndenge nzamba kende na nga, ndenge nzamba tombola basusu. Ya cette fois-ci soko za obstacle na nga okopweya, nazoloba ngo chaque fois. Ata na libota na ngai, ya na moi tozalaka bandeko, na butu tozalaka tome géré, tozali baini. Alléluia. Amen. Bible zoloba tala azoyebisa mwasi, alobi na ye na tie bokabwani, na tie inamitié. Nzambe mutazo bango alobi na tie inamitié entre yo na bakitani ya nyoka. Bino boko niata na mutu eko panzana ya ko so bino na talon. Oh, cette oh zo ba malédiction moko avec une promesse, avec la grâce de Dieu. Alléluia basam. Nzamba zo maudire biso mais avec la bonté, sa bonté, avec sa miséricorde. Comment biso to neti mutu ya nyoka, mutu e panzani bongo nyoka so biso na talon. Alléluia. Tala boboto, tala bobola mu ya Nzambe, tala bolingo ya pambola. Amen. Nzamba lola kanisa yo. Le Seigneur azolo bango bien alobi na tie bokabwani entre yo na baketani nyoka. Bino nyoka okonika nyoka mutu, nyoka ko swa yo na talo. Elingi koloba ni to zalaka ba camarade te. Soki na komi na comprendre za ndoki toko sola na biso na moyo. Na kopesa pe biloko kolia, to kolia na biso. Mende to zolia wana yanda baba wokondo kono bashika mayende. Soki na lali na butu yeba kangai na yo tokomi bitumba ndongo neza wana nakotika bino lisusu kimia te. Bandoka fami nanga nakotika bino lisusu kimia te, nakotikela bino lisusu tango te bosakani mingi. Alléluia. Yo tikela bango tango matondi mengana zo bisongana kotika. Koma bana basi babala kate bakendaka mabala baniongo ba mabala liyoto libala liyoto libalo yaka to meki omi ba kosakana liyoto oto sakana ba manzanza. Donc ezana ngo ya solo te meza lukuta akenda libala baboti sakai bazongi sakai baboti sakai bazongi sakai ba mabala liyoto ba mabala likelimba. Donc lokola liete lobi ba koya kozuzwaye ba koya kokanga eloko. Bien aimé, eko sala masute na famille na ngai. Je le déclare au nom de Jésus. Eko sala masute na famille na vie na yo. Bien aimé, c'est révolutionnaire. Alléluia. Tuna yo yaki kotika na yo kotika nga soko kotika nga na beteli yo maboko. Oyaki kotika mutu te. Oyaki pe yo pe na mukilo fo renier otombwama. Oyeba na pe lokola baninga. Nzamba lola kanisa yo. Amen. Bamona jeya bibi na ngambo akiye na ngambo boye balobi bango nyoso bapalangani. David na bani kotrina lobi vraiment mutu oyo yoka kutu bango mobali ndenge zawana mutu akoboma ye mokonzi alobaki akopesa ye mwana na ya mwasi et puis akokangola ndaku na ye na bombu. Bien aimé landa soko sali épreuve nyonso ya circonstance ya passe soko sali fuwa na circonstance ya bitumba nyonso etelemeli yo yebaka o gagner bénéfice. Oyoki nga bete yebaka o gagner bénéfice. Yango moni David azotuna bien muta ko boma mwana mobali oyo installe abandi na ko minimiser ya bengi incirconcis. Un incirconcis azelo côté pa ina Nzambe. Omona atango tuna Nzambe pena Nzambe zo mona te bato azokufa boye bato accident we Nzambe selinga somo Nzambe moni te bato akufi boye Nzambe amona ka ba misusu bazaba incirconcis atakufi lokola ka nyama kufi. Alléluia. Mais moyenge benetango azokufa Nzambe azo regreta so ba ndenge nini mo santo azokufa lokola moto nyonso parce que tango Nzambe azokanga moto wana za lever bandoki baliye mais okamusa Nzambe comment yo ça na ba dimension ça na autorité ça na dispensation mais bandoki bazokwisa avec facilité ozopengwa na pete nyonso ezokamusa Nzambe. Alléluia. Yango moni armée Satan vise mingi ce sont des chrétiens. Église ça menacé, ce sont des démons. Ba yebi to ba koki chrétien moko ba osala fête tala. Ndeko mazo témoigner lobi soki Satan abomi kaka boyenge bene moko. Ba sala ka fête na tala mukolo ba ko sacrifier 1000 païens. Pour nani? Pour ba longi ami moko qui était dans le Seigneur. Ba sali défi et pas ina Nzamba bomo. Alléluia. Yango Nzamba so kamwa ozo kufa ndenge nini na bokonzi ba pesa yo ozo kende ndenge nini na dimension yo sanango
Ozo pengwaka pamba pamba, ozo betaka mabaku pamba pamba, ozo kotikaka bonzambe pamba pamba po batu balobaki. Batu ba mesani kaka koloba okomona Satana tebo na misu soko moni yo ya ko résister te. Soko nzamba fungoli yo mona ba démon balandaka yo. Bien-aimé dans le Seigneur, okoma kizengo banofanda na ndako banobima lisusu te. Ngana yebiso et puis okoya ofanda na église olinga suto otambola na mukilio. Mukilio eza mukili ya bien te. Soki nzamba fungoli yo miso mona makambo basali na balabala oyo na butu ya lelo, bien-aimé olinga to ni atata mabele wa. Po eza ko lokama. Eza ko finga ma eza de basali ba blasphème basali ba mitambo parce que monde molili yangwana. Alléluia basanto. David azol kam mais ndenge nini bato nyonso bazokima moto mais ndenge nini alors bien bakosala na moto nini incirconcis oyo. Alléluia. Nzamba lola pambola bino. Balobi si quelqu'un le tue, le roi comblera de richesses. Il lui donnera sa fille. Il affranchira la maison de son père en Israël. De l'Union, parce que quand tu as commis tout yambo, a commis maman pembeni yamoko, yamoko. Il y a épreuve nyonso ya vie chrétienne au sala ka yeba ka okoma ka mutu. Au mataka niveau. Ce qui va fingi yo, au landi yango te, au surmonter yango yeba ka komi mutu. Ce qui va ndoki ba luki yo, ba tindeli yo basi ya molili. Bayaki balongoli bilamba na misu na yo kimi olongi bangote osimbi bangote okwine nkobote osali mabete c'est alors yo yebite mais yo nde au mati niveau. Alléluia. Yango moni na repese exemple ya Joseph na vous dire parler sur Joseph na je crois que semaine onios oyebi eloko ni ça Joseph amata tala na ndako ya Potifar bino bo tala batu musu ba desina ngo na batente bazotia mosa Potifar lokola neti moyeke ko moko boye azara mabe moye Joseph alingata te mwasi ya Potifar azaka mwasi azali mwasi ya mokonzi azaki mwasi ya kitoko tala Potifar azoyebisa Joseph boabi na pesi yo bokonzi likolo na ndako na ngani na biloko na ngani oso me mwasi na ngako sani ko simba te yo kasi azali mwasi ya pamba pamba azali mwasi mingengiti. Mais si la l'onction qui était en Joseph, moi si on est Joseph c'était spirituel. Avec la posa yiba mingenga yiba étoile ya Joseph. Alléluia. Yango mo di posa les avec soka sangana na Joseph mission. Nandaku ya mokonzalinga omona ngoto. Et pourquoi? Parce que condamnation, prison na yelinga ozala juste pays ngozala juste. Alléluia. Et c'est ngeli ta prison et injustice que ta prison que malédiction ça na cause. Alléluia. Et c'est ngeli batu ba finga ba tiola yeba lobelo mabe na makambo yo yebite. Bien aimé, c'est alors que l'Éternel combattra pour toi, l'Éternel a se lever le col ngomba makasi pona tina na yo. Mais le lot tozoko comme nzamba zo ya pa côté la mwana na yesa kana bezo côté leni. Tala yemo côté bota. Tala makama salaka. Au moins nzambe na ba dimension nyo sasali azongi yaya sanctifie-nous, sanctifiez-vous par la parole, par la prière. Tout se sanctifier parce que tant où c'est sili tout se sanctifier pour tant où c'est sili osasu na tango ko chouete. Alléluia. Yaya na ba mandefo pembo e bani ko bimayo kasukumu kuma kokoti et ozo ta agiter ozo mate ke misu nso mona suma lamu ozo mate ke rhumatisme bani pona nini to zongela bonzambe nyonso pona nini to kota siko banda ko se sacrifier pona nzambe faut se révolutionner ya naza ko se révolutionner soki na lobaki na bimara suki ya pembe naza na suki ya pembe bele naza na baleki baza simananga tala ba suki ya pembe tala ba mandefu ngamo na nzamba lola merci pour zozong sangaka bolenge. Alléluia. Mais tant on a d'autres tala ba on a déjà qu'on nous nangai il faut na se révolutionner et là on nous retire la banane. Alléluia. Bien aimé mokili o eza mokili ya défi. David a tourné pe eza mokili ya intérêt. Nzambe ngana yamba nzambe ngana landa za nzambe intérêt. Soki oya yo asa intérêt te problème eza te tikala ndengwa. Nzambe to yambe asa nzambe intérêt. Yango na mutako ko étouffer l'évasion na yote mutako ko étouffer parcours na yote parce que nzambe oya yo asa nzambe ya intérêt. Alléluia. Alléluia basanto.
nasoye bisabino bien David a tourné si comme mutu akoboma circoncision ba osala nini baba ndiko pesa ba avantage ndenge za boye bakokangola ndako na Israël de lingo ba ke koma ndako mo koma intouchable. 2 bakopesa ye mwana mokonzi donc sona kona bali déjà mwana mokonzi ngape na komi mwana mokonzi. 3 bakosala nini bakopesa ye bakocombler ye des richesses omoni ba intérêt to landela nzambe. Alléluia. Tolanda nzambe po apambolaka tolanda nzambe po lola apesa biso ngo ya ofele eloko liboso kabela biso lola eloko ya pasi bomengo asena tango ya matabisi. Alléluia. Nzamba pambola bino élévation matabisi komata tanonse biso matabisi. Problème ezali bunda longa contre l'oppression, longa contre puissance nyonso oyo se manifester na vie na yo. Long ozana eloko moko sala ka on ezaka babenga on le péché chéri mutu nyonso azaka nango. Mutu moko bomba mi ato oyebisa ngango te, ato kolobela ngango te, oyebi ya. Alléluia. Na lobi ato kolobela ngango te. Siko banda ko résister na force wana. Alléluia. Ozalaka kanda ezali sumu na yo chéri. Ngape na pona kanda na ezapena nature nanga eza faux nature. Ngape na pona ekobo yaya na koka kati soko na moni mwa mwase eza faux nature. Donc ba réalité nyonso mona yo kokotika te yangwane sengeli yo combattre. Alléluia basanga. To continue pona okena kosukisa. 27. Le peuple répétant les mêmes choses lui dit, c'est ainsi qu'on en fera à celui-là. Eliab, son frère aîné, qu'il avait entendu parler de ces hommes, fut enflammé de colère et dit, pourquoi es-tu descendu et tu as laissé ces paix de brebis dans le désert? Je connais ton orgueil, la malice de ton cœur. C'est pour voir les batailles que tu es descendu. Alléluia. Balobi yaya ya David ya liboso. Yé pas aki muto yabitu. Muto yabitumba. Akiti. Amoni David azu solo na batu. So muto na ba obunda, muto na ba kopesa nini? Muto na ba kosala nini? Mbala moko asiliki. Yo lingi ko lakisa nini? Na yemi lolendo na yo. Oye awa pona komona bitu. Est-ce que David a été un peu komona bitumba? David kuta sakini na programme ite yaya. Biso to biso to sagini to bianga makite to sagi peni menini to zui David asalaki na portala élection bitumbana David asalaki te nani mutatinda kiye tata na ye yaya élection na kata famille batu nyonso basambela ka nzambe oyo sambela te abomoy kaka yo nde mutoko relever défi fungwa bisu telema sambela bunda telemisa défi na famille okolongi sa famille okokende na bango esika nzamba alingi bakende okokomisa bango na ba promesse ya nzamba oyoki ngate oyokanga bien telelo nalobi boye bato nyonso babengama kite na famille yo nde muto bengama oyeba kombo ya Yesu. Alors yo nde muto komema famille na yesengo. Alléluia. Alobi na yebi lolendo na yo ye awa kaka po milakisa. Yango ya lakisa kanini on a lakisa nini na sali nini mokile mesani nango koloba yaya balobi yango lelo te baloba kana bango kaka. Alingi komi lakisa David abi oh ngala sali yoni alobi na yebi lolendo na yo otiki mwa babata na yo pamba wana ozako ya awa po mona kaka bitumba. David ayeto apo na mona bitumba te batinda ki ye kotinda mena kotinda batindi ye amoni ke bino bozoko eshuina bino ya sali nini. Oh. Esika bazoko na bango sala te yo sala na yo. Alléluia. Esika batwalina bango sambela te ko luka nzambe te ko persévérer te yo persévérer na yo. Alléluia. Le salut ça individuel. Mutu ome makitunga nena wenze. Ya vie chrétienne ezate okota wenze. Mais mutu na mutasani ome makitunga na ye. David a dit landa na 27. Abibo na 28 abie na 27 na 29 pardon alobibo David répondit qu'ai-je fait na sali nini ne puis-je pas parler ainsi
Bon, na lobi nini? Na lobi te bongo. Il se détourna de lui pour s'adresser à un autre. Dans les appels à moi, non, je crois que j'ai 17 ans, 15 ans, 18 ans. Mais j'ai ça la défi à ma cambo. Et les autres la âge, les autres la foi. Bande comme ça, balongate na famille, mais yoko ko se déterminer au pesi qui na famille. Batunyo soit comme ko tale la nzambe, no batunyo soit comme ko se confier na nzambe na. Alléluia. Famille nyonso eza na kati occultisme, famille nyonso eza na kati ya fausse doctrine, famille nyonso eza ya kobunga, mais yoko ko zongisa bango nyonso na nzela, bakomi ko tale la nzambe ya bomoi. Ouais. Bakomi ko senga ba requête pa ina yo sambela pona bango. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, écoute-moi. David a dit, na sali nini? Na lobi bongo te? Oh, ngana yoki batunyo so solo ba bongo, bongo ngana sali. Asali nini? Abalobi il se détourna. Abaluki na ye, abeti na ye kate na makambo ya na ya lobi, pe akeko tuna lisusu pas d'information ya malamu. Ya ki wana pas d'information ni. Information za ki sir. Alléluia. Oyaki na mokili oyo po ba promesse ya nzambe bikamo ya nzambe za la partage ya vie na yo bien te. Ba yaki ko yeza ke époque na bango yo pezani. Époque na yo. Sali nini? Ngana sali nini? Balobi asali. Apesi bango mokongo. Abaloki ye wana akeko tu na lisusu. Yo lokola kaka baloba kali. Olembi. Ya na lembeli nini? Naza ko dans le Seigneur to persévérant. Parce que bitumba ekozalaka kaka. Ya soko za poso tika bitumba oyo kufa na yo kende lola. Lokolo zana na mabele awa. Ya dala na sepe na langage moko. Omoni na awa na mabele to sani. To ko banda ko vivre. Omoni landa malamu. Awa na lola to sala kani. To vivaka. Ko vivre na lola izalate. Na lola to ko vivre te to ko exister. To ko sala existence. Bulandi awande okozwa nyonso, awande okozwa mabala, awande okozwa mapangu, awande okozwa nyonso. Kuna nde oko exister, existence eza déjà loko desi ba pesa yo nyonso to ezali. Alléluia. Mais awa lokolo zo vivre, faut que ne musala, faut bunda, faut lité, faut long, o sala ni o sala makasi, po awa ezane ko vi parce que loko e vivre que sala kani e kufaka. Alléluia. Yango wana ya soko tebisi misu, o tebi. O tiekate bango batieyoka. O tali bango te bango batali yo mutu. Alléluia. Abi na sali nini? Na sali nini yango? Apesi bango mukongo. Ta apesi bango mukongo. Alalite akeko tune intérêt mo peneza ya solo. Akeko ya posa yo ka bénéfice soko ezali. Ba bisi nzambe o tolanda sana be bénéfice. Alors bon, tango yo ka subi information si ndesika to kolobela ngo lendi. Ah oui, il se détourna pour lui adresser de un autre. Il lui fit la même question. Et le peuple lui répondit de la même. N'enga balobela qui de autrefois. Zabalola vombola bina. Amen. Basantu. Kolembate po batu ba lobaki. Kosuka te po batu ba finga ki yo. Kotelemate po batu batiola ki yo. Baseki yo. Ozo bonga tozo bala te balobela yo déjà ko banga te zonga kaka na nzambe wana talela kaka nzambe wana. Que mon Dieu vous soit favorable. Amen. Tobete likolo na biso. Tellement que ça nzambe kota na adoration te à quelques minutes pour le monde nzambe. Na sana sujet au pesa yote. Dans la décision il y a David vis-à-vis à Goliath. Na pesa yoni. Na lo bata yoni. 2 minutes ya kamba na pesa zala pesa nzambe. Tamba la nzambe ba wemba. Yesu mena kanisa na sasa.
mpona bino okomi na suka base ya oyo tofandi mpona unité awa otie mpona moto alesola nzambe tuna ndeko nosoka soki aliaki te pamba tobeteli kona maboko amen. Lobi eza dimanche toza na esika na ntongo na 8h45 mpona culte na biso après midi toza na projet elongo na bananga ya nzembo yango bayaki kosalela dimanche toza na concert na bango amen. soki to okokosoutenir bango eza malamu 1000 bana mposa mpono ezali bango lepona ntina bango amen. nalobi soki Hallelujah.